Bandeko tokutani lisusu bisika wapi tomesana okutana poto tonga ekolo na biso ebongo Kongo etongama boye malamu bandeko na bozindo bisika wapi bozwaka biyano na mitono na bino ebele etali kotambola biso ekolo ndenge tolobaki na bino tokokutanaka na bino bayimboka bao nyonso bakozwaka ngonga ya kondima mbela na biso po bapesa biyano na mitono na bino bakoyaka awa to bakobengaka biso tokende bisika bazali comme ça tobeta lisolo ya ekolo Kongo mokolo malelo toyambeli bino moko na mwana bana Kongo ezali bongo mwana mboka Jean-Pierre Kambila Kankwende boyebi malamu azalaka toujours na biso na makambo ya bokaboli makanisi pona kotambola ekolo na biso mais azali o Yasuka directeur de cabinet adjoint ya Joseph Kabila o lelo azali tata mokonzi wa ekolo wakala mazali sénateur à vie pe mokonzi ya plateforme tobengi Front commun pour le Congo ndeko Kambila boye malamu na bozindo na tondi botondi to sepele ndengo ndimbela ya bayimboka po pesa biyano na mituna na ba nazali apona yango boye naye tokobeta masolo etali coalition FCC cash maye maso makoleka na ekolo na biso mokolo malelo izali na soubassement nango izali etongami likolo ya coalition oyo mais coalition euti na mobeko likonzi na biso ndenge boyebi tata mokonzi ya ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo sima ya maponomi ye alongaki na présidentielle yango azali tata mokonzi ya ekolo mais mobeko likonzi elobini ministre wa yambo kokende na système oyo toza nango ekolo na biso semi présidentielle esengeli premier ministre auta na majorité parlementaire mais ndeko Félix Tshisekedi Tshilombo azwaki majorité na parlementaire toyebi ndenge maponomi elekaki yango esali que azalaki na deux possibilités soit tokende na cohabitation c'est-à-dire tata mokonzi ya ekolo atikala na ba prérogative na ye constitution eza ko reconnaître ye mais premier ministre akumbela masolo na ye moko pe ndenge mobeko likonzi ya lobi deuxième possibilité ezalaki ya kotia makanisi elongo ndenge salemaki ndeko Tshisekedi ngambo mususu ndeko premier ministre ngambo mususu basangisi makanisi pona kokamba mboka elongo donc gouvernement ensemble yango esika coalition euti mais maeto kobika bandeko toko mitunaka avenir ya ekolo Congo ekozala malamu to ekozala kaka mbutu ndenge toko bika na kati ya coalition ndenge bandeko Jean-Pierre bako bikisa biso na kati ya coalition toko beta lisolo etali 75e assemblée générale ya ONU bisika wapi tata mokonzi ya ekolo azwaki maloba alobelaki makambo ya sécurité ekolo na biso na maïnyonso ya lobi kuna tokobeta lisolo na bozindo mokolo malelo tokotongo pe session ya septembre ezali budgétaire kuna ngambo ya parlement mais banjo politique ezali ebele tokomitalela biso nyonso tokotalela ngambo ya parlement tokobeta lisolo ngo mais tokosukisa pe likambo etali bomati ya haine tribal na ekolo Congo na danger o ekolo ezali courir soki lelo tofongoli miso te pamba te toyebi mayemalekaki na Rwanda histoire ya 1000 collines bikolo mibale etini mibale ndenge tolobaka bautu na batutsi mais biso tozali combien nyonso wana congolais afungola matoi ndeko tobanda ozali prêt tobanda okay boye coalition FCC cash soki tolobi na kibonene to en général omeka kotongo yango okopesa raison na bayeba koloba que ezali coalition ya hypocrisie to ezali penza coalition oyo bino boko salaka kaka pona ba positionnement politique na bino ko réconforter yango to koluka avenir politique ya ba plateforme na bino mais esika ya peuple là ko se retrouver te na kati ya coalition ti mokolo malelo na tondi botondi pona motuna moyo pena banzi ya kosenga yano oyo koki kofongola bana miso bana mboka miso boy poto yeba tango tukoloba coalition eza nini oyo babengi na lopoto coalition ezali te bato bauti na mangomba makeseni mangomba mango mazaka liboso lisanga te moto na moto azaka na ndenge na ye
na makambo maye na oyo akanaki te asala mangomba mango maye balobi tosangana po te tokamba ekolo elongo eningi koloba boye ntango coalition esalami ntango toyebi te bato wana bauti moto na nzela na ye bayi kosangana toyebi mpe te bato eyala moto pakala eyala moto songolo aza na oyo aye asi asala aza na maye oyo asi akana aza na bizaleli na ye ntango bato wana bakosangana tozela te makambo maso mazala kaka pete mabaku makozanga te bakozala ebele kasi baye balingi ekolo baye balingi ete mboka biso ekende liboso bayebi ntina nini coalition esalami bayebi te coalition esalami mpo tolobaka moto nzela na ye soki lelo tomoni te mamu tosangana ezali mpo tosalisa ekolo ezali mpo tomoni te bosangani bwa biso nde bopesi biso makasi mayele mpe bwania mpo tokende liboso ngai nakobeta seteka na likambo wana beta sete ndeko ntango bosangani bokoti niongo bokoti niongo epai ya bayimboka baye bayoki bino te bosangani mpo bosalisa bango mokumba na bino momati kilo mpo eza lisusu ya koloba te ke ye asalaki boye ye nde mobebisi ye nde boye ye nde boye te moto akotiaka nga bakale ndenge tokoyokaka mpe ntango mosusu bato bakoki koloba na bango mpo biso bato toza bongo mabe ezalaka kaka na moninga kasi ntango bondimi coalition boyeba te bokoti niongo epai ya bayimboka ntango nazoloba bongo mpo nga nazali na PPRD boye boka beyebi yango PPRD aza na kati ya FCC non nazali moto ya FCC mais lokola nazali moto ya FCC ekopesanga nzela te naloba maso makosalama na mboka oyo soki euti na cash to na UDPS ezali kaka mabe non kasi nakondima mpe te ete baninga baza kuna na cash to na UDPS balobaka mabe nyonso eza kaka ya bino PPRD na FCC eza kaka ngambo ya PPRD na FCC esengeli te moto nyonso tu oyo andimi coalition oyo oyo andimi te ezala akola na bwania est-ce que eza ya solo ndeko Kambila Jean-Pierre que ongambo ya ba toloba ba bâtisseur ba visionnaire parce que tango ndeko Kabila na ndeko Neti Sekedi bakutanaka na banza bazaka ki bango mibale tango balobi ndeko na moni yo uti opposition to bundi mingi olongi maponomi mais ozali olongi maponomi ya présidentielle mais yo ozali na majorité parlementaire te mais mobeko likonza ekolo na biso c'est lobi makambo nyonso ndenge esengeli etambola kuna to misangisa elongo ka ndenge olobi bandimi mokumba wana emati tango basololaki ni moko na bino ya FCC azalaki te to moko ya cash azalaki te bazalaki mingi bango mibale yango ekolakisaka te tango moto elingi epela soki bango mibale bakutani tomona moto ekufi mais est-ce que ça ya solo que nzinga ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tata mokonzi ya ekolo na nzinga ya Joseph Kabila tata mokonzi ya ekolo wakala b'extrémiste bazali makasi bazali pe ebele o bakolinga te boyokani wana ekoba entre Tshisekedi na ndeko Kabila eza ya solo ndeko nanga yango oyo ndeko Jean-Pierre biso na PPRD na UDPS tofandi na kotala na boye pe kobunda mpona bokonzi mbula tuku mibale na moko tolobengi na lopoto 21 ans
3 plus 18. Eh. Tout à peine à moi boigna. Yo kanisi makambo nyonso wana. Makoki ko sila kaka na bangongo tata mokonzi. Ni balé kaka. Ni balé bafandi. Basololi basigné mokanda. Ekoko sila bongo te. Kasi bazai bakonzi. Ekosila tango tata mokonzi ya kozonga epai na ye okuna bazonga epai na ye alobi soki baza na bokonzi kokonza elingi koloba nini mokonzi to kokonza eza bolakisi nzela oyo afandi akanisi abi tokende nzela boye oyo esengeli tosala eza boye eza boye eza boye mokonzi esengeli ayoka pe esengeli bayoka ye soki bino biso bato tozala oyo babengi na lopoto bacadre ya gauche na droite tozokanisa te mpo coalition yango esimba il faut kaka makambo esalama ndenge biso tozalaka kosala na PPRD to ndenge biso tozalaka kosala na UDPS ekosimba te bakonzi basololi mpo bamoni te mpo ekolo efanda na kimia esengeli boyokani ezala onte ya bango mibale mpe onte ya mangomba mibale ya makasi na kati ekolo UDPS na PPRD ngambo ya UDPS asangisi mpe basusu ezala bato ezala mangomba tobengi balie ngambo ya PPRD motindo moko mpo te na kati ekolo tozala ebele mpe tozala na bato bakoka biso baza mingi totia mboka kimia tokende liboso bakonzi basi bayokani balakisi nzela esengeli oyo bazolanda bango oyo baza nzinga na bango ezali bato kwa biso oyo tosala manso makoki mpo te esimba me mabe makouta ndeko Jean-Pierre Kambila bisika oyo bino bozali nzinga batata bakonzi wana ntango moto na motu akosala basortie médiatique na ye akobetaka loboko na tolo alobi ntango bazalaki kosolola ntango bazalaki koyokana nazali kaka ngai moko moto mosusu azalaki te kaka ngai moko nga moto nazalaki wana nayebi makambo mayeba lobanaki mayeba yokanaki me ntango toyoki kokota mpe na bozindo ya lisolo yango toyoki ke ntango bandeko yango mibale bakutanaka mingi moto mosusu ajalaka te ezali balisi kulu politique to ezali moto na moto aningi abenda dra ongambo na ye papa na utikolo wana alobi bato babundaki mbula 12 na moko kosenga te koswana esila na mokolo moko to na mbula mibale eza molai tosala nde makasi mpo lokwa tozopusana na ntango ekita mpo ekosila te mpo bomoto na biso yango wana ata yo koza wana na kolika te oza na mwasi na bana bazali nayebi te nafani na yo te mais soki olobeli nga te ososala sanza mobimba sans kotutana na mama bana na koloba no kanko nde oza moto alokuta kotutana ata ya maloba kaka te ya bonzoto te nabakisi mingi te ya maloba bon tokei na koloba no oza moto alokuta me mpo na nini okomona ngai moto alokuta mpo bomoi ya biso bato eza na mabaku eza na kobunga bomoi ya biso bato eza bongo yango esengeli te bato bazala na bwanya ya koyeba yango mpo te ntango batotutana ntango batopotana bayeba te eza likambo kokamwa te eza likambo eselemi tofandi tosololi toluki motindo nini ya kobongisa yango kobongisa toujours kobongisa kaka pamba te bakonzi basi balobaki basi bakutanaki mpo bango nde bato bazali
o ba bengi na li français to na anglais ba leader boy ko konza na loba yango elobi nini ko la ki sai pa to ko kende ko sangisa bato poto ba kende ba konzi bango mibale o ba ko konza mangomba mibale o masimbi ekola biso na biteke mangomba na kaka ndi yango kaka ezali te mibale minene koleka o ya minene koleka yango wana ba fandi pe ba zimo kano to sa lelongo pote ekola biso kende boso bon na yango biso bato to sa ko ya na sima na bango biso bato to ko salisa bango na musala na bango musala na biso ezali nini eza ya koboma moto eza ya koyebisa bato te makambo bosala oyo tosalaka na biso na bino kala totika neno tobongisa ekolo pamba te molongo mobimba to mokili mobimba bakotala biso batotala biso kotala eza likambo ya monene te likambo te bazokende liboso biso depuis tobandaki biso nde kobendana toza kobendana toza kopotonoko mikolo mpe miza kozala biso te mikokendaka tokotika kaka mikolo milekaka mikendaka biso tozalaka esika tozalaka nzala ekomata transport ekobonga te bamibi babe koyibaka tolobi tozowela bokonzi tolobi te biso nde tozosala malamu bino nde bobebisaka bino nde boza kobebisa bino nde kaka wana tozopusana te mais poto pusana sikoyo esengeli koyokela bakonzi bino bondimi kozala nsima na bango na bandeko na ngai UDPS ntango nazomonana mingimingi na bareseau sociaux bato bazolobaloba maloba wana ekouta nayoki yango epai ya mokonzi ekolo ya biso ya lelo Félix Antoine Tshisekedi wa Mulumba wa Tshisekedi to nakoka ngo kaka na bango na mayele na bango bakanisi te wana nde kosalisa mokonzi mais soki ozosalisa mokonzi na kotumbolaka te esika afandeli ezwa moto osalisi na nini osungi ete epa na biso mpe ndenge moko soki bino bofandi kaka olingi koloba okoloba kaka mpo moto wana ye kaka ayebi eloko te ata boye te kasi mokonzi oyo ya biso asanganaki na ye bafandi basololi babi tokosala elongo mbula boye ezaki na ntina nini ye nde ayebaki te biso nde toyebi soki ayebaki te mbona mbula tofandi na ezaki ya ntina nini biso toponi bokonzi mpo na ntina nini mpo takamba biso amema biso na esika boye oyo asali wana ezali oyo biso batoza pembeni na ye tozaki kolobela ye oyo ye moko mpe azalaki nango na mayele na ye esika ekutani ndasali tokotia elikia te kuna mpe ngambo mosusu ezali bongo boye ndeko Jean-Pierre Kambila bandeko lisolo na biso ekokoba na koyebisa bino que toyambaki to toyambi mpona bino mwana mboka Jean-Pierre Kambila Kankwende azali bongo directeur de cabinet adjoint Yasuka yandeko Joseph Kabila tango azalaki mokonzi wa ekolo mwana mboka 75e assemblée générale ya ONU tokoti lisolo etali sécurité ekolo na biso toki congolais ya yango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi elobi ye ezali na kombo na biso nyonso alobi na communauté internationale na likambo etali baactivité ya bagroupe armé oyo bakoseme désolation na est ya ekolo na biso Tshisekedi asengi bango bakoka komettre nyonso en œuvre mpona kokata chaîne ya approvisionnement ya bagroupe armé wana mais na maloba ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo toyoki te
à revenir na combo ya ba pays frontalier au bazali actif na kati ya lisolo ya insécurité déstabilisation à est na biso tomoni ba rapport yoto bimawa ya suka eza rapport mapping oyo elobeli kamwa Rwanda Uganda na Burundi ba base arrière ya ba force armée wana ndeko bosengi bo atata mokonzi ya ekolo yo banzi parce que yo travailler penza nzinga tata mokonzi ya ekolo ya kala quoi directeur de cabinet adjoint bosenga atata mokonzi ya ekolo yango moko ekokoka poto recouvrir kimia oto bengi na lopoto paix durable na est la république to eza iko kozala moko na possibilité mais sengeli ko bakisa maele lisusu ndeko kankonde omoni na makambo etali politique ya ekolo na bapaya ebongonaka mingi te ata soki otali ozwi politique américaine to française ou allemande n'importe laquelle chinoise etc diplomate babengaka les éléments permanents ezala nango kaka ozwa politique française il y a 20 ans ndenge moko kaka président va changer mais lokola bamboka mboka edeménage jamais jamais o baté nga France ko na longo place na zaki na comme donc banungu bakokoso babitumba nyonso eza mingi etambola nzela mona géographie c'est-à-dire sika mboka ezali sika mboka elani sama na géographie na sociologie na économie ya mboka or biloko wana eza lié na ndenge bofandi ndenge mboka ezali mboka ekochanger te loko mboka ezochanger te bakokoso mpe to baproblème ezochanger te yango kaka donc liboso kutu que président Félix Antoine akende kuna baye basala na baniveau wana ngai pays compris très bien toyebi déjà oyo ya koloba kuna toyebi déjà parce que situation na biso yango wana kaka bon akobota likambo sika akobota ekouta wapi omoni akobota oui likambo sika covid par exemple bon d'accord mais on va bengi les fondamentaux les permanents yango kaka mpona kopesa oyo ya loboyi pesa ya oyo Félix alobi batali de pesa bamonango mabe te mpo nayebi sensibilité ezali na mboka oyoki déjà ndenge ezoloba mabe sika nyonso eza ntina te oyo Tshisekedi alobi wana nyonso wana Kabila si alobaki yango pas que Tshisekedi aza na imagination te non pas que autour de Tshisekedi baza na boanya bazali te non c'est pas ça la situation mboka échangé te alobi bato aoni babongisama mpona kokende voilà bamilengele bon Kabila si alobaki yango mpona nini parce que tout le monde va bafandi awa soki 20 ans bakoleka 20 ans ezochangé te ok donc sikoyo ye aloba nini abongola nini akobongola te fa betaka cette personne bokende akolobaka wana ok bon nana yebi te ke zinga na biso bikolo biso ya bapaya balingi biso te biso kutu balingi bazwa eteni ya mboka na biso ekoma ya bango tongo pokwa midi pokwa mosala na bango kolia koyiba biloko epai na biso kokende nango mais baministre na biso affaires étrangères boni balobi te likambo wana na baassemblée ndenge na ndenge na barencontre bilatérale multinationale ndenge na ndenge bon sikoyo bino bolingi mama comment il s'appelle soki maman Nzeba bon bolingi abotamaka masika akobota sika te akoloba kaka wana parce que situation mboka yango wana donc président peut-être akomi na sommet na suka ye moto suka akoloba kaka wana donc makambo surtout président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa Mulumba alobaki na assemblée ya ONU et ça conforme la situation mboka na biso ndenge oyo ezalaki liboso na eza koloba
azolanda kaka baintere wana parce que yango nde baintere mboka na biso. Réponse na ngai yango wana kozela te ntango tozosola na Kambila aloba oyo azokanisa te aloba nakoloba kaka oyo nazokanisa oyo nazokanisa yango wana songi Congo sa babengaka na Brazzaville oyo bato kotia butu moi entre bato oyo bapesi biso kimia na mboka oyo oyo basali te bokonzi eleka na kimia nyonso tofanda tranquille mais ndeko Kambila na biso na bango tozala nango na ngele na mayele kobwaka yango na fulu mbangu te tozala nango na mayele po mingi bazokanisa te eza eloko bakoki kozwa kobwaka yango toke tobandeli mosusu kaka boye eza eloko monene eza likambo monene oyo tata Joseph Kabila Kabange asali pe Tshisekedi Félix Tshilombo andimi bayokani te ekolo oyo efanda eleka kimia toyebi makambo makoleka nzinga na biso bakonzi boni bandimi koboma bato mpo bafanda kaka na ebonga lelo oyo ezoleka na Guinée nani atangi bato oyo bakufa na makambo Alpha Condé yo nafandi kaka makasi azotingama kaka nani koloba donc tango Félix afandi ye na Joseph pe basololi bazaki na bwana makasi po ko na biso efanda kimia o baza koluka koboma coalition wana to baza motema mabe to baza na bwanya te ndeko Jean-Pierre Kambila elobeli na yo ekokamwisa bayike po biso toyebi ke ongambo na bino bozaka na lolemo ya kobomba na poche te so bapesi okaa mikro boye bino botumbaka kaka me nakoyoka ndenge oyo okoloba boye ekomi kobangisa biso nani atumbi nini depuis ngonga moko bandeko alamuka babimisi terme moko balobi makila egangi oyo komo olobo ke boyo bangisa bato bakanisa ke ndeko Kambila makila ebengi ye kikasai na ye ebengi ye komo bende epele ndeko Tshisekedi ebela bino boye te ata mokete ngai na lumumbiste très bien po baide ya moto wana ya tata na biso wana ebendi ngai pembeni ya makanisi na ye banda bomwana na longwe na mboka oyo nake na poto koyekola naza komilite toujours na molongo mona ngai na ba François Lumumba Juliana Lumumba Cheo Kitundu Lambert Mende Ngandu Kisasi tokotanisa tongo soko zo continue kotanga ka boza ebele balumumbiste tosangani peto relancer MNC na poto to militer na mo na komi na bajour na bimisa babuku na kombo ya ligne wana ok na soli na bataille de pes lelo te ata ye nani papa Etienne ntango azalaki na bomoi biso toyamba papa Etienne na Lausanne mais ye de pes biso ya MLC Lumumba aza sikoyo j'espère mpona ye kaza na paradis azoka biso jamais nasengai nakota na UDPS UDPS baza na nzela na bango mpona oyo bayebi te UDPS au départ ezalaki parti moko fédéraliste seke biso tokoki kondima te UDPS au départ ezalaki parti moko plus libéral au départ nazoloba biso tokoki kondima te lelo yo nakolanda nini na UDPS
Et là, comment côté? Donc, Jean-Pierre Kambila azali libre nakoloba mai akokanisa malgré qu'azali ko appartenir na FCC. Donc yo koloba pas malgré. Malgré, attention, la langue française est une langue pleine de nuances. Hein. Malgré, c'est comme si moi le comment te nga naza na PPRD banda tongo tu pourquoi tout nanga ezokanisa PPRD. OK? Mais on va facilement mayo kokanisa. Bah nous ça peut pas dire bon non bangonyo sauter to ya bakawa bisika o vert ezali au moins pour aza muto MLC ya lobi eza pembe pour ezali makambo batie na muto biso to ya makabino mo mingi bon na évité wana eza responsabilité na yo ngana to ba onga lokanisa boy yango ne nakina yo kan ngai naza na PPRD. Très bien. OK? Na PPRD mobeko mon côté alobi kuna que boloba kaka boy. Mais nayoki soki mbala misatu to minei uta to bandi émission yo oko betaka loboko na to lobi ngai na moto a PPRD. Oui, non, pour les à la claire. Parce que il faut bien que na PPRD le courant dominant. Donc au baleki belé et dans la kata ba cadre ya PPRD baza bato bandi coalition. Ya solo? Oui. Ce qui bon benga bato ba ya koloba politique ba la te so boy coalition. Mais na maloba ba konzi na bino a PPRD. Nani? Ba sortie médiatique na bino e ko bangisa bato. Nani to banda na secrétaire permanent na bino. To banda wa. Kotia confusion te. Il y a une phrase, il y a Emmanuel Ramazani, secrétaire permanent na biso mokonzi na ngai. O ya lobby biso to lingi sous coalition te. Tobimi na coalition. Est-ce que kuboya moto esengeli ko yebisika ke na boyo mais tant muso na maloba na yo na misala mayomi ayo okolakisa ke moto nga na sepeli na lisusu te. Au contraire, ce que natali kaka misala maloba makambo oyo secrétaire permanent de sala pe na comparer ngo na secrétaire général bon benga bon. Bon secrétaire général bino secrétaire permanent. Mais na ko ezama pas sur le bateau de boy coalition. Banda ni makambanda te. Pardon? Mbanda ni makambanda te. Mbanda sa ni ngabo alsandi mabola mo ambanda. Ezalaka te. Bino ndeko vivre na mokilo avant biso ezalaka boy. Ezali oyo biso ezabo mandaté. Ezali sangapo Congo ekende liboso. Kondu mboka biso ekende liboso. Très bien. Passe eleki. Ndeko kambila kankonde. Zela na po. Passe eleki. Oui. Passe eleki. Oui bide. Passe uti wapi? E bandi mbula nini? Passe ya Congolais bandi mbula nini? Passe à Congolais bandit banda 19e siècle tilelo. Ah nakanisa ki okoloba passe à Congo e bandi ndele. Poto monaki baye na kati na bino basimbi lipa. Lokola passe bandi kaka lelo. Mendeko bosimbi bwa lipa wana na baye ki na kati na bino. Yango ezongisa ki biso na baye bawaki. Eza bon. Ezala ki nini kasi? Tala. Tango za na passe ya. Et comme ce il y a pas passi monsieur les qui s'y passe à liboso au leli tango wana et bongi lobi peut passer monsieur ko ya lisusu tango ko bika e kozala kaka donc ce que tu la passe à lelo tout ça na makambo biso totolo bakeza passi toto senga de wana bonga toto senga te que coalition kufa non ndeko est-ce que eza ya solo que batu nyonso na politique ekolo Congo bakoki koloba ete Congo passe eleki makasi. Mais bien nous bateau PPRD beaucoup le bateau Congo ils en a passé. Alors bango bakani na ko komisa moto na bango. Bango bakani c'est que PPRD ndé a commisé li bango passe koleka na bokambi boye boa 18 ans. To bakisi 3 ans et ça ni 21 ans. Moni so ba le la passe ya Congo mais bino PPRD te. Ezanga ite ezali ba yimbo kandi. Merci beaucoup. Eza yote po nga moni nga na za mingi na ba réseaux sociaux. Très bien. Okolanda yo. Eza réponse nga moko na zo bango na bato beli. La pesa ko bango bien. Omoni hein. Bon. Non, parce que mon ordinateur, il y a un très bien. Pour eux, c'est un journaliste. Oui. Bon. Pas si, et c'est le comoko, et c'est un abisso bateau. Et mataka, et kitaka. Le lieu qui passe, il y a le lieu qui passe, le comoko. Il y a bisso passe à Congo. Et bandi, le loté à solo. Et bandi, na koloba, na conquête coloniale. Tango mindele ba ko kotisa biso na makambo yo eza biso te auto mesana ngote ba tipso na colonisation ba tipso na bombo passe bandi etumba pe bandi
et tout bato ba Congo ba bandi pe bitumba tango wana telelo bazo bunda kaka po ba bonga situation na biso et s'améliorer pona roba na lopoto ba continuer so ba na mboko moko na moko ameki ko kitisa pasi wana na ndenge kokaki na maili na ye pe na bwanya na ye basusu bakoki ndambo oyo basusu bakoki ndambo oyo koloba te pasi bandi na Kabila bata Kabila bokanga munoko bino bolo ba lisusu limbisanga eza mwa bozoba po Kabila Joseph akuti mboko yo ndenge kani ndenge nini pona beningala lelo nyalelo mboko eza ekolo yaki ya bopanzana totona mtu na etendi na ye ekolo yaki ya kobunga bato baza kolukana ta moke te oyo babengi na lopoto bainstitution eza te unité eza te armée ezali te armée na biso esilaki na Mobutu na 18 ans Kabila abundi pona ekolo esekwa lisanga lizonga bokonzi to ba institution efanda tango mama azokomba ndako na tongo azolamba te azokomba bilibi kokozwa mwa retard mais akokende kosala yango tango mpe tosala wana soki mur epasukaki mwa moke azotala yebi te mur wana epasuki mais akombi nano mpe ake kolamba bana balia akotala likambo wana ntango ekoya nani koloba nini ntango lobi bongo mboka situation ya mboka eza dans le temps dans l'histoire moto na moto akosala oya koki na ngonga oya ye na ngonga oya ye tango bozwi bokonzi botika biloba loba te yokoloba te pamba te tango bolaki kosaki likambo tel te non bino bosalaki mpe oyo ya bino ngonga bosali oyo bokoki kosala oui nazwa ndakisa lakisa lelo bazoba babi gratuité de l'école l'enseignement maboko bobeti bravo ok kasi koloba te que lekolo nga asali yo osali gratuité de l'école nyonso kaka yo non soki mboko ezala unité état azala te armée ezala te nde déjà barébellion ezali soki 24 nde eloko te olingi osala gratuité yango comment enge ezala ndenge nini très bien enge ezala non bato tikalaki na malemi mabe enge ezala te omoni non oyo bazoloba biso tofanda nie bango nde bafanda nie na esika wana baloba makambo mosusu bayoki mpo soki Kabila Joseph asala oyo asali te nde lelo oyo tozosala mpe oyo Antoine Tshisekedi Félix azosala te tokokoba ndeko Kabila mpo ezali continuité babengi na lopoto tokosala malemi mame oyo mpe akoya nsima akokoba likolo ya mayeba nsima asalima kasi ekolo nde ezala to perdre ekolo te ekolo nde ezala tokokoba ekolo ezali mpo Kabila asalaka yango mpo esi ezindaka esilaka totondi yo ndeko Jean-Pierre Kabila tokendi yo ngambo ya parlement ndeko na ngai oyebi que session ya septembre esefungwamaki o session ezali essentiellement budgétaire mais na maye tokobika tolobi baenjeu politique ekolo na biso toyebi ke kuna ezali lokola nzungu politique elambamaka ekotinda biso toloba ke ezali session ya baenjeu ebele pamba te toyokaki démarche ya groupe de 13 personnalités oyo bino bosepelaki na etamboli na bango te te foto loba vérité bolobaki eloko ekose décider hors institution te mais bango balobi na kati na biso baparlementaire bazali toyebi ndenge makambo etambolaka kuna biso tolingi nano tokutana tokotisa consensus bato baadere na démarche na biso oyo ezali kolakisaki esengeli mpo changement esalema na ekolo na biso baréforme fondamentale esalema na basecteur bien déterminé mingi toke na nzela ya makoloni ndeko na ngai yo komona coalition ekomona session
Il y a septembre en dehors il y a fait que ezali session budgétaire et bosso non le baboy le bande tango bande ko zomina mi sato wana basangani basali makamuna bango yo moni pepere de to FCC atindi baba ko lo mabanga mabanga na bino ezaki na maloba ezaki ya kobanga mabanga te voilà moni to fandi kaka esikoyo démocratie elobi esengeli to fanda soki likambo lisepelisi yo te loba na maloba kofinga moto te kobwakela moto libanga te kokana moto te toyebi ndako na yo tokoya koboma yo non boyoka pe biloko wana comment na yoka te moko bangisa bino elo ata mokete ezongisi bino mwa sima bolingi bobima boyebi mabanga ekozela biso eloko te pamba te babwaka mabanga ebele Kongo elengi emema musuni ya kolia na nzungu ya moto te toke na ba 13 par 13 personnalités basali o bango balingai kosala biso tolobi otokanisa ke makambo na malamu esalama na kati ya bainstitution mais bango mpe bayoki te po soko yo oza journaliste olandaka bapesaki yano bayebi oui à un moment donné tokosuka na bainstitution tokoma kaka na bainstitution wana mabe esali wapi wana eza débat démocratique etosalema ndenge esengeli na ekolo nyonso ndenge esalemaka partout très bien sikoyo mpe bakomi kuna na kati ya bainstitution tosala kimia tokowelaka nini tokolenga nini tosala kimia totala na kati ya bainstitution ndenge nini bakotala makambo oyo bango bakosenga na lopoto bakoyekola bakoanalyse baproposition na bango wana na kati ya bainstitution mais yoka bosenga bandeko na rapport na bango balobi esengeli na réforme ekosalema kokweyisa likambo etali seuil toyebi ndenge likambo wana elelisaki bato omoni wana eza bosenga ya liboso ndeko nanga pardon mibale ndeko wana eza très important mais osenga au moins 10 minutes ya mission te wana nzoka nde tokozokoma na suka ya mission sinon tokaborder question suka omoni ya wana te mais na bokusa na bakaboy loba na bokusa ekozala malamu mingi biso na mboka oyo tolingaka mboka ezala lisanga po wana nde mayele ya Joseph Kabila wana nde itumba ya Joseph Kabila ya liboso kosala nyonso Kongo ezonga Kabila azalaki ya bamboka oyo divisé par 4 na te pardon c'est important non kozongela te c'est important na likambo ya seul omoni parce que ceux qui bozali na bolimisanga parce que moi na longa ngala ceux qui si vous avez une classe politique éparpillée dans laquelle il est impossible de constituer des majorités. En fait, vous cherchez quoi? Moni, non, mon option baboy. Ce qui lisanga ya bato ya ba imayele ba député oyo ba pondaso ba akuna. Ce kuna bazali biteni. Bako so la ndenge nini, bako yoka na ndenge nini. Eko za na ndenge nini, tuza ko kende wapi? Na esika wana ngala naza polele naza d'accord te proposition wana ipona yo et j'ai li mabe esika wana ya seuil parce que seuil elingo loba nini eza bapesi mibeko oyo po ozala parti politique okoka kokota na kati ya parlement malamu parti na yo ezala zinga mboka mobimba eyebana ekolo mobimba bato mpe baza mingi mais ntina eloko wana eza nini eta te pote mutu aza wana afandi ntango azoloba na nsima ne bato bazali ebele oyo esengeli biso toyeba kati soki bato baza biteni ngai naza wana naza na ngai kaka na village na ngai kuna na bene sitolo parce naza mwana sitolo naza moluba alors kuna banomenga mpe naza représentant na bango nakomi nanga mpe député na bango ya babene sitolo wana ekozali ya kotanga bato ya malonga baza nsima na yo te bon wana mabe sikoyo ndeni na koyoka na sikoyo na bakozela nga bana mbandaka donc il y a qu'on renforcer le éparpillement total. Très bien. Mais bande ko basengi pe likambo etali élection ya tata mokonzi ya ekolo ezonga na 2 tours. Mais bon reconnaître que kaka bino PPRD na majorité parlementaire na bino à l'époque le FCC. Nde bo sala ke eloko wana. Bolongoli élection na 2 tours
tokei na tour moko po bozaki obanga nyonso wana nini soki bopona me tata mokonzi ekolo boleki na deuxième tour bato basangana Joseph Kabila akoya lokola bostayaki sur mesure ndenge bandeko bakokanisa mais singeli siko tozonga deuxième tour mais bango bakosenga tozenga na deuxième tour pendant que bino bolingi susu bo renforcer susu bolobi tata mokonzi ekolo aponama na système indirect suffrage indirect na niveau parlementaire ndeko Kabila kankwenda au moins tant que kanisa makambo ya élection hein tout ça a toujours triangle moko boy boy awa eza représentation légitimité na sommet moko na sommet mosusu kuna oti coup misolo kosenga awa na sebochi efficacité réconciliation ya ba élément misato wana nde ekoki kopesa bino nzela mayele ya kokanisa malembe na ndenge tika ngana katika boyo katika bote tant la représentation légitimité ezani eza que moto ya président de la République malamu andi mama na bato mingi na kati ekolo andi mama na bato majorité na kati ekolo wana nde point na triangle ya liboso représentation et pas boye coup c'est-à-dire poto koma pona futo il faut to futa talo boni poto zelo ko pona zelo ko mfuna futa talo boni na suka sikoyo efficacité c'est-à-dire que tant na kozwango wana na ko ekosalisanga na nini na kopusana na nini na ko autrement na ko gagner nini bien quand vous sali élection suffrage universel c'est-à-dire moto nyonso il faut apona ngana ni mokonzi za la oyo il y a des avantages il y a des inconvénients na makambo nyonso ezala kaka bon avantage ezala kaka siko ba pesa kango quand Condé limbisanga Jean-Pierre mais vote na yo na vote ya illettré moko boya na bozanga ne lupango moko ezande monté yo aux intellectuels journalistes informés autant la programme au kanisa okopona mutu mutu wana aibi na ité akopona mutu peut-être na sentiment na ye to na ndenge bandeko na ye ba mista na ye ba pirier ba lobeli bon na ebité soki yo mutu to kanisa ozomona ba vote wana na niveau moko na ndenge ya démocratie simple et puis démocratie démagogie non et ndenge moko ça vaut c'est la même chose limbisanga ponanga et ndenge moko pour le kolanga na lingi mboka nanga ezala efficace omoni vous allez contre démarche na zomona déjà non ma proposition wana totonga lisusu na 2 tours wana yo ko apprécier en moté ndengo boyi pe likambo donc omoni loko tona tango mingi te ngani ngaki naza na tango mingi omoni ma pas de problème et c'est quand on kozoloba ce que moi l'éco ce que moi kozala ebongi moko mosusu to kozongela pour tozongeli kaka to se focaliser sur makambo tozokene na ba élection totono mboka na biso problème nango munene ezali reconstruction très bien to suki sisi limbisa boke ndeko kankonde kambila ah to suki si na sengeli na sengio ota la caméra oza en face na yo ndeko olobela baimboka peuple congolais pour te décourager monter à campagne oyo ya un tribal aux 30 secondes pardon olobeli ba on a lingala 30 secondes de tikali pour tout ce qu'il y a 1 minute olobeli ba o ya yo na munoko ba koko na yo pour te décourager wana to kokaté comment la kokaté alors parce que bango ba yoka yango penza lingala ba yoka munoko wana pe ba yoka non émission na yo sala on a lingala so ngo invité na émission Chiluba na ko na Chiluba OK
Bon, lokola olingi émission au sein émission na lingala toloba na lingala. Bon, pesa ba moi. Bande kunanga kuna na mbujumai. La plupart baloba lingala. Très bien. OK. Toi décourager les démarches wana. Toi décourager les démarches parce que écoute ça la ressenti comme une démarche tribale. Très bien. La preuve c'est que même de ce qu'on a sali ya Luka que bakonzi bazala. Il y a des gens qui vont ressentir ça comme une démarche tribale. Très bien. C'est triste mais c'est comme ça. Toi le la banque. Ngalo le baboy. École oyo ndenge eza lelo esalamaka na makanisi ya mwana mboka moko Patrice Emery Lumumba pamba te yende azaki moto ya liboso alobaki po tobengana bapaya bakende po totonga ekolo ya biso kende malamu tozala totika makambo ba tribu to bakabila asaki parti moko monene babengi MNC, Mouvement National Congolais. Tangu wana ba parti mingi ezalaki ya ba Congo, ya ba Sakata, ya ba Ngbandi, ya ba Baluba, ya ba Lulua, ya ba Bonabo, etc. Les Kanisiwana tango bakena parlement bazongi bandeko baki pe zinga na ye ezala bakaza vubu atakutuye moko chombeo ya saka session kabanani bango to mete ezali kanisi malamu bafana pe balandi babi tout ça la mboka moko unitaire basali yango ba ye tata Mobutu aye na mabene nyo sali to yebi yango mais ataki ko beta sete na likambo wana mboka ezala ekolo ezala bo moko to moni pe ba avantage yango ya lisanga ekolo moko lelo to boma yango pamba te ongai kingandi ezali na tina te makasi bokasi bwa kungu bokasi bwa ekolo ya biso bozali na bonene na yango ezoloba te bakabila ebele eza na kati kuna baprovince eza ebele eza na kati mpe toza lisanga tala lokumu nini baleopard bapesaka biso ntango bazoganye bamatch awa ezaka ekolo ya boye te kakoko aza na bale apesi na mungamuni kakoko likolo mungamuni mokongo apesi kalala tiebi kibonga azwi mboka esepeli ekolo yango wana miziki ya mboka oyo miziki ya mboka ntango ebandi moto asali moto abandi aboti miziki oyo Joseph Kabasele ye moko deja aza ye moko deja aza epai ya moluba epai mongo epai mokongo pamba te abotami na bakongo atia lokolo na kasai na kimokolo kana kimokolo deja ok mais azali oyo amemi lokumu ya Congo mosika o mosusu alandi esima Lombo Makiadi aza epa mutetele epa ngombe epa mokongo tala ba œuvre nini moto wana asali et puis tosuka kaka na bango moko batu te tala bato basali na bango ba œuvre wana orchestre ya Joseph Kabasele ezaki na banani est-ce que bassiste na ezaki muluba ozo betangunda petit peu azati le na biso ezaki muluba est-ce que ok jazz la même chose tilelo et si que do sangisa biso et si que toujours mata et si que toujours poussana et si que biso toujours sangani la meilleure université de ce pays tilelo c'est encore l'université de Lovanium. Ok? Ce que tamboli zinga mbokomba romona les grands intellectuels au ba bimi l'université Lovanium. Au tilelo ba to peut-être le comme grand professeur na ba université au monde entier. Ba tangi une institution moko o ezako sangisa bikolo nyonso. Eza kité o université ya Mbujimai, kuna baluba, université ya Mbandaka, Bamongo na Bamongo, université ya Congo central. Non, université de Kinshasa. Totika biloko wana. Eza soni mawa pe bozoba. Très bien. Tribalisme ezali soni mawa pe bozoba ndenge ndeko Kambila lobi, eza kozongi sekolo sima. Pona mokolo malelo bandeko tosukisi. Toyambaki pona bino mwana mboka Jean-Pierre Kambila Kankwende o azali bongo directeur de cabinet yakala ya tata mokonzi ya ekolo pe yakala Joseph Kabila andimi mbela na biso po ete tobeta masolo ya ekolo Congo boyoki ma ya lobi boyoki makanisi maye bosala lokola ye osepeli to yamba yo osepeli to solola na yo pe
numéro ezali wana koma tokozwa contact tokoyamba yo pe opesa makanisi mayo na kotambola ekolo Congo na kati ya Bozindo ndeko Jean-Pierre toyambi yo ndenge répondre na bituna biso na toujours botoni na so kali kamo mbale kwa sima benganga Kankwende ndeko Jean-Pierre Kambila Kankwende Kankwende voilà Kankwende te mais Kankwende voilà ndeko Nzambe aza na ekolo Congo apesa bonya pe maele na bakambi po basa ya ekolo tokutana ekolo